Mbote na bino nyonso tobopona Radio Tele Etoile, Nzambe amona bino mpe apambola bino. Alors nayambeli bino mosali na Nzambe moyemi na Nkolo, tokomeka mwa moke kolobela likambo etali phénomène liwa, parce que tomonaka mingi na bamboka soki moto akufi bato balobaka kaka ya malamu ya mabe, meme Yesu kutu balobaki bo, pourquoi pas bato baloba te. Mwana bilaka, la princesse des rois. Wa mama, biso toza baoyo Nzambe amibongisa déjà, abongisa biso déjà. Ata lelo ezosimba te, badifficulté, me bilaka ezali. Nasepela ntango mwana elaka, mwana jardin d'Eden. Yoka yo balisusu na jardin d'Eden. Alors frère Chako, nasi olandi ngai na bokebi nyonso na introduction na ngai. Nalingi mwa moke tolobela likambo etali phénomène liwa, parce que phénomène liwa ezosala bapolémique ebele, bato bazoloba ebele, bato mpe balobaka kaka, même kutu Yesu balobaka o tokei na kunda bo tokute te, seke eza mwa magui moko esalamaki wana, donc elobamaki kaka. Alors likambo ya phénomène liwa, polémique oyo ezolobamaka wana, okoki koloba ni par là, omeka koéclaircir biso nano na likambo etali phénomène to mpe mystère ya liwa? Merci beaucoup, mosala Nzambe, ma Gisele. Donc oyebi, Nzambe ntango asalaki mokili, pensée na ezalaki te ke moto akufa, parce que liwa, en réalité liwa eza conséquence ya péché. Ozotalisa ngai vraiment likambo ya dominer, assujetti ya doa mpona ye asali moto. Te, quand Dieu a créé le monde, asalaki moto azala bien, mais c'est à cause ya Adam na Ève nde lelo eza balimita bajour na biso na mokili. Donc à cause ya péché, phénomène ya liwa, moto alingi olinga te, lokola toza bato touti na jardin d'Eden, touti epa Adam na Ève, tokokoka lisusu kowumela na mokili te. Toza bavictime na cause na bango. Okomela mokili te, yango liwa ekamwisa su bato te. Mais makelele ya liwa esalemaka mpona nini? Lolenge moto akufeli, lolenge liwa yango eyeli, ndenge akufeli. Bino bao bakufi na kati na Yesu bazokende quelque part mpo na misala na bango. Bao bakufi mpe na ndenge ya mokili, baza na bafruit na bango. Bilobi le salaire du péché, c'est la mort, mais le don gratuit de Dieu, c'est la vie éternelle. Phénomène ya liwa, mpona bandela mpona introduction, pour te dire que tout le monde Place olobi wana, motu nyonso tu, salaire ya péché eza liwa, eposiko bato baza na kosala malamu, salaire na bango ezali Oyebi, liwa na biso eza mpe mibale. Faut éclaircir. Donc biso, liwa na biso yango, abi azoloba, abi le salaire de péché, c'est la mort, mais le don gratuit de Dieu, c'est la vie éternelle. Ata nakufi na nzoto, moni ale moloto aza te, akufi na nzoto, molimo na ye ezosenga esepela mpo eza na éternité, mpo asaleli Nzambe na ye. Donc eza de liwa eza différent. Soki omoni bandeko na biso mosusu bakufaka na mokili, bon, je ne juge pas, eza kaka apparemment nde tolobela moto akufi na baloba akufaki. Donc biso oyo akufi kati na Yesu aza na vie éternelle. Ça veut dire ata longo awa, mais ake kovivre na vie éternelle. Mais bao bakufi sa Yesu, ça veut dire jugement ezozela bango mpe enfer ezozela bango. Mais yango moni différence ya baliwa wana eza bongo. Ata likambo olobi ya lenge, bato balobaki oyo ndenge nayembika nzembo ya moto opelisa moto bango. C'est-à-dire que lokola Adam ekutaki epa Adam, biso nyonso otokuti na nzela mwasi kokufa. Ça veut preuve ande même Yesu aleka na nzela mwasi akufa. Donc moni sikoyo différence ya liwa ya Yesu na ya bato mosusu. Akufaki na ye mpe asekwaki na ye. Donc biso tozokufa na Yesu, quel que soit bajour bate kosala, tokosekwa kaka na ye ntango trompete ekobeta. Moni bi ya kokufa na Yesu, mabe ya kokufa na Yesu, kozanga Yesu, baréclamation ekolanda yo, okovivre basort ya pasi, ya minyoko, ya fer, ya pasi, ya pasi. Ya biso so tokufa na biso na Yesu, biso tozokufa na biso kaka, mais barésultat eza ndenge moko te. Sikoyo tokota ndenge olobaki, d'où vient les polémiques na kati ya liwa ntango moto akufaka? Bon, oyebi, soki motu akufi, donc motu nyonso olobaka kaka makambo. Oyebi, nalandaka même na Molière awa, accident ya 2 heures, mais baotuna bato ezalaki ndenge nini, mais moto aoloba est-ce yo ozalaki, batuna motu wana nde motu akufi ndenge nini awa. Yoka, mama moko alobi onga akufi ba 2 heures, elekaki ndenge nini? O motuka moko ya usine moko, bato yo ozalaki, nga mpe nayokaki babaki motuka moko ya usine elekaki. Phénomène ya liwa ezala baréalité mwa ebele, surtout na mboka lokola bamboka na biso oyo. Kufanda ata na Allemagne. Kufa ata na États-Unis, mais kokufa na Congo te. Mais soki sango ye na Congo, bato balobaka. Te, omoni kokufa ya balobaka parce que tomoni même papa na biso apema na kimia, Etienne, akufa mpe na mboka mopaya, mais elobamaki mpe kaka awa ntango ayaki ti na ndenge toyei kosala. Imagine kufa na ata na Allemagne. Pourquoi kufa na Allemagne? Oyo so kufi na Allemagne, bamindele bana balolenge balelaka, mwa barespect bibembe ndenge ezalaka, mwa contrôle, mwa respect yango. Mais awa na Congo, soki okufi, ata moto ayaki otona na hôpital te, baza na idée oyo okufeleli déjà. Na eo. Na air okufeli oto motu nakufeli, naki na matanga, nabesi na matanga moko na Bandal, batuni motu wana: "Papa akufi ndenge nini?" Ah, papa namoni babaka clair te. Awa bamoto aka clair te, afanda na ye te, ayebi ye te, maye matanga mazangi eloko koloba te. Yango nayebi kokufa na Congo eza barrière te. Bakobambela likambo oyo oyebi te, mais sifi kaka aloba. Congo alingaka aloba kaka yango makambo nyonso. Soki bato mingi bakufa, omona baréalité ebele ya papa na biso. Nesala osepele mingi Kester, oki makambo emba mpona Kester o badéception ya basi nde bomi ye. Ah, papa poto abeli na ye, yoka so bakongole eza badéception. Omoni nzembo ayembelaki, omoni nzinzi oyo ayembaka, nzinzi ayembelaka, ezalaki jeton moko boye. Omoni papa Yemba ndenge akufaki, papa Yemba akufaki mpo omoni ntongo nsima wana ekobala nzembo bayembaki ye te. Wana badéception ozo te, bato bazoluka kaka moto akufa onganga na ye, moto alobaki. Donc c'est toujours comme ça. Papa Charles Mombaya, personne, ntango akufaki, ok, makambo ebele, mosu olobi abelaki boye, mosu asalaki boye, bakende kosimba. Donc na Congo, liwa ya Congo, soki likambo ya polémique, mais liwa biso nyonso tolinga tolinga te. Nayebai nga na émission moko quelque part, batunga mpona nini kaka Matu Samuel. Précédé parce que parce que obi malamu moto akufa nde na Allemagne ke akufa na Congo. Sikoyo ape moto akufi sikoyo na Congo, mama Kapi oyo biso toyebi, mwasi ya moyembi monene Matu Samuel. Tala ndenge bazoloba ba de gauche à droite. Eza nayebi sio, eza mawa, eza mawa. Nayebi kokufa na Congo, nasinga te nakufa bomba te, memelanga ata na okendaka ata na France, oza mort. Po awa bakokositanga na bana oyo nayebi te, bakokositanga na maladi oyo baya kotelanga mpe na hôpital. Donc Congo eza parce que mama Kapi, mama mo malamu, so tozoma ta une fois kaka ya kofanda na ye, omona ye kosola, mama mo malamu. Ka moko bandeko na baémission baote koyamba nga o mama Kapi, makambo aloba nayebisi moni. Mama Kapi aza mosala Nzambe, mais na ndako naye aza mama. Sikoyo wandelo nde tozoyeba koprécise. Bato sokokobayeba te te. Bazomona frère Chako, berger Chako. Na ndako nabetaka bana, nabetaka mpe madame. Ça veut dire problème ya ndako eza église te, parce que ndako eza baresponsabilité oyo ozotraite bana moralement. Donc mama Kapi ndenge wana aza mama, aza na émotion, aza na bapasi ya motema. Nasoki na ndeko moko ya journaliste esi mo ndenge nini ya makambo na biso. Papa, yo mwasi wana afinga ozoba te, oyo afinga nga azoba, afinga ozoba. Est ce que ozalaka zoba o te? Ndenge mpe image mama Kapi alobaki, mama Matu Samuel, eza bongo te, mais eza baémotion na ye. Papa, eloko oyo akoki kosupporte te. Mais par après alekaki, adénonçaki. Yango eloko nazobisa bato te. Mais bato balobi ke ezalaki nangoka toujours batiaki ye malobaka na monoko po alobaka mpona eza koencourage yango te. Tozolobela nde baémotion oyo ekomelaka bato misusu na vie. Obi chaque problème na problème na vie, na couple, eza ndenge bato bagéraka yango. Moni liwa ya mama Kapi eza liwa oyo eza volonté ya Nzambe. Mama Kapi azali kobela, santé dérangeaki, c'est normal, c'est Dieu qui prend contrôle ya makambo nyonso. O alobaki baimage boye, asalaki boye, wana aza mwasi ya libala. Bato bakomona yango bongo. Mama Kapi azalaki mwasi ya libala, ça veut dire papa Mato mpe mwa mbata leta eza ozanga te pa po azalaki mwasi ya libala. Kuna ndako azalaka mambo te ko raba shaka ya te, wana eza ndako. Mwa bisou chéri, olobi pondu mabe, mwa ekoko ezalaka bongo mpo libala ezalaka bongo. Tuka mama akufi mpo a basource tozaki ebelaki oyo tozoyokayokayoka wana, ezaka bato balukaka lukaka koloba makambo mwa ebele. Si liwa ya bato loka tozala biso na kati ya Congo, bazoloba oyo kaka pourquoi kaka ye azokufela, pourquoi kaka ye azokufela, mpe bato mosusu mpe bakufela mpe ba 4, ba 3. Nga naza na ndeko moko aza na Bandale, jeune nanga moko aza na Bandale, akufeli basi 4. Yo oyebi? Oyebi soki oyebi, soki ezalaki o te, naboyi kotanga kombo oyo nataki kombo moto te. Soki ezalaki frère nango nalingaka mingi wana, papa nayembaka bien, soki ezalaki akufeli bala 4. Basi 4 ezala problème. Parce que moto aza na Bible ezomona Ecclésiaste, moto aza na pouvoir ese souffle na ye aza te. Eza bato mosusu baza bakufi basi 4. Basi mosusu bazali te, basi mosusu bakufi mibali 4 bazali. Micro eza vogue likolo ka mobali. Po ayebani, po aza célèbre. Koyebana eza mabe te, ndenge otunaki nga mituna. Koyebana eza ezalaka malamu, mais mo mpe mena biso ba problème. Ozomona? Okomi kobanga neti nga nazobimisa album, nakomi kobanga na famille bato bakufa. Yango na biso bakufa na Congo. Otali papa Matusa mwana azolela. Ça veut dire kolela papa Matu azoba aoyoka deja Facebook eyindi, internet eyindi. Oyebi ngango na kosi na internet, nayebi papa oyo akufa. Omoni basala Nzambe lelo bolingo eza te. Oyoka na pasteur moko aleki na TV. Ba bato sambala babongo na motema. Papa yo so bongo na motema, na bongo na motema. Yesu bakomi Yesu Yo bongo na motema. Nakona kosala papa Matusa. Yambaka Yesu na ye azalaka. Mokoso papa Matusa mwa yebisi na babisa. Soki bazwaka kisi mpona motuka kaka onatambola nango, donc nazwa nanga kisi te. Ça déjà porte toujours la critique na bato bwaka oyebi ye te, ofanda na ye te. Phénomène oyo eza bizarre. Soki chrétien azotambola na motuka ya kimbambala, c'est normal. C'est normal. Mais soki kaka Nzambe apamboli, échange Change mwa kamvu oasi. Est ce que Nzambe apesaka te? En tout cas, ma prière eza ke Nzambe apesaka motema. Soki eza na bato bazosoutenir ye, babiso bachaka kosoutenir ye. Soki okuti na Facebook moko mpasi na nde intervention moko na radio na bi, ah, oso des chrétiens matusa mai wana ye azwaka bakisi ya bakisi kaka biso mpa bato azobana nga biso. So kisi bato bazwaka wana ezaka mpona ndako moko na nango, totikala biso kisi. Donc vie eza na baréalité ebele. Moto soki azali na pouvoir ya kobotela bomoi ya mama Kapi abika, alingaka asala mama aza makoki te. So basombaka mpe ya son âme couple na bato bakokoli basungi mama Olangi baza te, baki na mbongo, onction ezalaki bakovanda ngo. Mais moto akopekisa vie eza te, aza te. Olingi mataka ya mama Olangi okomo te, basimbaki eloko moko. Mais les Congolais, bato baza ndenge nini? Ete bamama Olangi baloba wana, babokoli bato babiso bamisi ebele, bana ba ONG esunga bato ebele. Mais bachrétien, ntango baloba mabe bachrétien, omoni bachrétien bakota kati ya bozoba wana makasi. Nyonso eza koyebana, eza nango, ezalaka elmo mabe, mais elmo eza nango bien, parce que koyebana eza kaka fruit ya mosala moto aosala na wana. Ezali bilobi mon serviteur sera haut placé, eza bafruit ya mosala moto azosala. Oyebi ntango osala Nzambe na mosala mpona olanda na internet, namoni déjà bavie ezoya ebele, eza fruit ya mosala ozosala. Donc olinga olinga te, ata oboyi nosikisa, ekoya kaka mpo bato baolanda biso déjà. Mais eza nde mpasi, mama bakomo veille. Papa moko teki Belgique eki na besoin na nga, esinga papa akutanga na hotel moko na Victoire. Nase papa obongisa ngai papa mpo bakongolais so bamoni ngai awa. Surtout soki coïncide mwasi moko wana mpe na nsima mpe liboso na tokangaki ye, image yango ezotémoigne. Esi papa tokuta ata na prince, ata na kowenza bolala, tokutana to ngai na bino na Victoire na hotel. Mais na biso bato na mosala. Eza nango ndako ya so ndako ya repos, moto akendaka wana. Ozomona mpe ba souffrance bake kokufa na Congo, eza na problème ya kozalaka te. Tozokende mwa moke moke kochite par rapport ya frère na biso Mato Samuel, l'homme du football. Conseil militaire, consolation nini okoki koloba mpona esika azali na meki kozwa mwa poids ya mpasi wana? Vraiment eza mpasi. Te, eza mpasi. Omoni l'école Nzambe alekisaka biso. Omoni Job aleka na ekole moko, nayebi te soki azalaki na Congo balonga baloba nini. Job afanda boye, bayebi ke Job mire ekweleli, bana no bakufi na jour moko. So oyebisanga, yebisanga soki azali kosambela na église oyo ya lelo wa, bayeba nini? Mais ce que moi je sais, papa Matu Samuel aza na histoire na Nzambe. Omoni ntango Nzambe akokoma histoire ya vie ya moto, yebaka bato ebele bakoleka na histoire na ye. Histoire ya Job, bana na ye bakufa, c'est la volonté de Dieu. Biso nyonso nde tozali awa na source de vie awa, bapasteur beko batika awa papa masalomo, ça veut dire histoire eza ya bango, mais biso nde tooleka na histoire. Mama Kapi ayaki na histoire ya papa Matu, ndenge aza faire partie na histoire. Donc il veut ou pas, aleki na histoire. Ça veut dire eza histoire ya vie ya moto oyo papa azolekisa, eza histoire. Nayebi ke bato balobako bakoki koloba, oyebi soki Nzambe osala histoire na yo, ata totala bathéâtre, tomona ata bafilm, totala bato bakufa ti acteur otikala kaka. C'est-à-dire que eza histoire oyo Nzambe azolekisa ye na vie po na Na lokumu na ye, lokumu ya moto te. En tout cas bato ba supporter biso nde tozo defendre papa Matou te, mais toza ba chrétien, toza pesa bato image ya comprendre que Matou Samba aza na pouvoir te likolo ya basi bazokufa wana. Soki mpona mbongo akobenga akobenga ba pasteur ya minene, ba pasteur miko, abengi ba évêque moko na bakopia ye mbongo, mais lokola aza na pouvoir te yango nde tomona. Nayoki na nzela bato bazoloba mpo na ye abala lisusu te, atikaka bongo de peur que ye okoma susu pe 5e su pe 4e, nayebi te conseil nini kopesa avant est ce que akokoka sa misala déjà. Bon, makambo ya kokoka nyonso mpo alobaki basalelaka ye. Omoni sikoyo obanda nasala album ou bien nasukola basani ou bien nasala bilamba, nayebi te conseil nini kopesa. Bon, nga nakopesa papa conseil te, eza kaka papa mpo na ngai. Donc Bon, suggestion. Bon, vie eza na mwa Proposition. Baréalité oyo azotraverse. Bon, vie eza choix. Moni vie mo mosala esala osala eza choix na yo. Oyebi lokola eza posa na ye, eza choix no Nzambe apesa ye. J'espère que Nzambe abenga ye, ayebi ndenge akooriente. Nga nakopesa ye mwa idée te, kobala te, obala te, mais Nzambe oyo aye abenga ye akopesa baconviction, akoluka asala asala te mpona bato balobi kobala te, kosala soki te, asala oyo Nzambe ayebisi asala. Paul azoloba makambo kobala te, soki okokoka te otiki, soki okoka te abomela no ngai te mpo ye akoka mpo kosobisinga soki akobala te wana ekosimba te, po ngai nde naza mpona bala. Sikoyo ntango moto mosusu amoni moto mosusu obena kobala na ngai te, donc yango to eza conviction ya motu. C'est-à-dire aotraverse moment moko eza mwa mpasi, toyebi ke Nzambe na ye akokonsole ye. Bango mosusu bazoloba na bango bafaire partie na histoire na ye, parce que mato sakona osila te mpo bato baoloba na kiese. Yesu kutu mwana akufaka eempêcha te aza moto. Donc les chrétiens, faut comprendre eloko moko: basi bapasteur bazokufa, c'est moto aza na pouvoir ya souffle ya moto aza te. Okende misika mokili, balwambo bakufa. Okende bamisika mokili, ta bakester, bawemba, bamichael Jackson, taka bamichael Jackson. Natala documentaire, motu moko andima tenge Michael akokufa. Cetadi motu nyonso awa akufa. Ozala leki ya président les autres, Mobutu akufa, bamuze bakufa. Tozokende koshite maloba na suka suka mpona émission, mpona vie te, mais mpona émission tozosukela maloba suka. Merci beaucoup, merci beaucoup, maman Gisèle Mwana Elaka et Radio Télé Étoile du Ciel. Merci beaucoup pour na bobengisinga mpo tomeka koleka likambo ya phénomène ya liwa. Donc liwa, olinga olinga te, okokufa. Olinga olinga ata osambela, okoti retraite combien de jours, okokufa. Yango biso baotananga, yebisa voisin azotala émission bana ye po okokufa. Olinga olinga ata osambeli, preuve ani waka na 8 ans, waka na 9 ans, sikoyo oza 30 ans, po te dire ke okokufa kaka. Donc botika komitungisa mpona phénomène ya liwa. Biso nyonso tokokufa na biso kaka. So otangi bato nyonso baka na Bible, le seul moto aza en vie eza kaka Saint Esprit. Marie akufa, Jacques, bato nyonso baza mira na Lazaro basekisa wana mpe akufa. Oyebi ke Lazaro mpe akufa malgré basekisa ye wana, akufa na ye te. Oyebi ke Lazaro mpe akufa malgré asekwaka, akufa lisusu, pour te dire que tokokufa kaka. Ata basekwisi yo, okokufa kaka. Nzambe apambola pasteur na biso Alpha Lukaku, ate kosekwisa motu moko, moto moko tokoseka akufa nde kaka. C'est-à-dire que toza bato tokoleka, totika makelele sur liwa. Mais conseil na bato bazotambola mabe: soki okufi, okokende na place okonyokama, mais soki okufi na Nzambe dans les bons, ekopermettre yo mpe mana yo na kimia. Parce que namona bacimetière bakomaka "son âme repose en paix", balelaka ta mosusu aza na pe te. Yo nde ozokoma ngo na croix na yo wana. Moto afandaka na kimia, akufa na kimia, eza oyo atambola kobanga Nzambe. Bamusicien, totambola na kobanga Nzambe. Ovio mpe tozomene lelo nde ezocrée makambo mabe na bacouple na biso wana. Mwasi moko, fanda na mwasi moko. Nakoki kokotaka baangle wana, kofungaka baangle mosusu mpona kokanga babiloko mosusu, mais liwa eza mpona moto nyonso. Merci berger Chako na oyo emekaki mwa moke koéclaircir biso. Toyebi ke na kolanda maloba ya berger Chako, abike liwa eza nzela ya moto nyonso. Alors biso totikali tose préparer po ete mokolo ya suka salaire na biso ezala oyo ya babokembo na Nzambe. Bomona bakobi ke "ton âme repose en paix", mais bisika eza, est ce que aza na paix? Ta mosusu butu nyonso bazofiakolaka ye fimbu, ta mosusu, ta mosusu, ta mosusu, ta mosusu. Mais biso totikali totire leçon, tose préparer en conséquent, parce que Amos elobi: "Prépare toi à la rencontre de ton Dieu", parce que bientôt, très bientôt là, Yesu akoya. Ata babike balobaloba, akoya kaka. Yo oyebi te, ndeko akufi na malade, ndeko akufi na accident, bongo ya yo ekozala lolenge nini? Bye bye.